Allo Charlie Mputu. Ah, ndeko na ngai. Bonne année mpenza yango nabiki dérangement te. Bonne année yango mpenza bokipe nga te mpo na nini? Nabi nabengaki Charles Umberto na Angola alobi ke atindela nga na janvier. Nabengi Benjamin Bazebi oyo na janvier. Nabengi susu nani Maître Fiston euh, obi nazoyoka te loba bien ah. nayobi nao nao tobenga susu maître fiston mutiopi alobi na ngai na janvier sikoyo bona nde na décembre oyo ngai nakovivre ndenge nini na bana nayebi navivaka na bino bienvenu ebio moto alobaki atindela ngai mwa 100 dollar nayebi te soki ça va papa naza na posa no te okokata te ah. ah. ça va masolo na lidi bapasse lidi la, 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 la crèche ah, bonjour boni lidi la crèche oza bien ayaya nga mpe naza bien lidi la grâce la grâce yo lidi lidi kasi yo comme tolobaka beti eh nga nde na prononce eh kasi yaya eh lidi la grâce bonane yango yaya okata ta mama tanti mapamboli to bake tanti mapamboli ya ata mwa 100 dollars koto na western eh biso kutu ofete ka boye eh bongo tukula leader eh bokutani te eh ye lobani biso akutana na gloria euh, tukadio ayebisaka ye makambo bonane tukila leader kutu banda apesa nga promesse bango na beveni ebio tozeli bakodi tozeli bakodi tofete te na bonani oyo tomoni te ah. esi omoni bango yebisa bango ezalaka te bandeko nao na poto bazotindatinda ah, deja bazotindatinda bazosala batapage sava yebisa bango bongo eh. malamu papa epo tokende tozonga eh. ata tosololi kutu na telefone bafeti yango oyo donc yo mpe ndenge ovandi wana ozola ozolamuka eloko elobela yango yo eloko te eh, mapamboli nayebi te bino basi bokanisaka nde basala bino incomplet basala bino ndenge moko toraisonnaka ndenge moko ngano tolali mbetu moko nazo explike bien na mbetu nabiki naza na mpiaka moko donc eza otia kutu ide te nayebisi yo te mais lelo susu ozo na ntongo oyo ozosenga nga mbongo napesa mbongo osomba bilamba bana tika makambo ozoloba siko bana na ngai baofete te yo oza na bandeko na poto naboyi te papa tata ndeko na poto zefu kabuka abaki kotindela nga atindi te soleil mavango abaki kotindela nga atindi te tonto tonto chamuna abaki kotindela nga atindi te bango nyonso bayebisaki ngai nazwa na janvier bango na maapasi babaki na nga na janvier sikoyo oyebisanga nasala nini ah, bebe eh? nakosote bienvene bio ah, tika mama bienvene bio ye laka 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 pesa apesa opesa kaka eh, na banga te ma pasese malabu te bevene bio bevene bio atika makambo wana benjamin bazebi mpe benjamin bazebi mpe alobi kaka na janvier ngai naposa mbongo bana ngai naposa bana mbongo bana kopesa kanda te soki olobaka makambo ka mbongo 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 bonane nakobeta yo obetanga mpo na nini soki omika makambo mbongo osiliki donc kademasi otina mutu raisonne te oyebi raisonne te po amisi mbela ntango atindaka awa yo ozwaka kodi te yo ozwaka te donc ozwaka mbongo te eza makambo mosusu bosiko soki eza te na biso eza te siko nasala nini na miboma bele na mikata bele na mipasola bongo te papa bongo te nalembi condition oyo nalingi yango te ane nyonso kaka boye ane nyonso kaka boye mpo na nini tovivre na ndenge ane wana batindela biso loso te bamama genevieve amani soso ezwaki baloso nazwaki yango provision na ndako oh. mais bona no ezwami te alaka biso aposa mbongo opesa nga explication te na aposa mbongo bambolo kiti na bambolo kiti biso na beti yo okosuka na hôpital yo nalinga kotouche yo te pardon na biso pardon eza mawa mpo na yo na pasi pasi mawa mpo na yo na vie na yo kozelaka bavie bakode sikoyo eye te tokovivre ndenge nini yebisa ngai ata kutu rodrik ketoko ayebisaki ngai so tokomi ka le 10 janvier aotindela ngai so nazwi mbongo na ngai ngai aza problème te bonga naolakisa yo naolakisa yo te jamais ngai nakolakisa mobali ya boye mpo ngai alakisa mbongo na ngai esama te Jenny, mama, okomi susi susi boye mpo wani? Mama, naza susi susi te nde nini bafeti yango yo na papa booloba eloo te. Eh mama, boloba eloko te, talaka biso ba jeune fille, ebongaka ata mwa mwa elamba, mwa suki ya bien, mwa lipapa. Boloba eloko te, sikoyo naza na souci te ndeni. Taka lipango toza, toza bato ebele. Jenny tokoloba mingi mwana. Omoni nga nde na boye, nyonso wana na solo na papa na yo. Donc naozela kaka soki papa akipe nga nde nasali ba makambo na yo. Est-ce que na ndenge façon papa na yo azali, aolinga te olata vraiment. Na lupango to ebele boye olata te. Eh, Jenny obosani papa na yo. Makambo nini azoyebisaka yo lisusu? Oh, te chéri, mpo ba feti ndenge ekomi pembeni boye. Feti eza na problème moko te. Nabaki na okenda kosala programme nyonso mpo na Jenny. Jenny, tu es ma première fille. Soki yo ozali, ngai epesaka ngai esengo. Nasi nabongisaki mwa eloko moko ezali. Zwa 200 dollars oyo oyo, 100 dollars sala ba ba dépense mpo na kosombele bilamba, balukela yo mpe chaussure moko ya suki oyo madame. Nalingi suki oyo ba changer yango, eza suki yango te. Et puis mbongo napesi yo 200 dollars wana, kotika yango te ke opesa ye na maboko. Année passée omoni abungisaki mbongo kaka na bafeti oyo. Nalingi mpena mwana amonana bien, yo mpe susu olata mpe na ndenge esengeli. Aza jeune fille na ngai, nalingi azala malamu na ta ya bafeti oyo nyonso tu. Papa, ebongo Roli Kidimbu kuna na Belgique, hein? Alobaki akotindela nga bilamba mpo na bafeti, akotindela nga mpe mbongo. Nalobi na yo, zala na kimia. Roli Kidimbu aza na Belgique, mais ngai papa na yo naza en vie. Soki eloko ezali nakoki kotika bino te. Donc ndenge oza wana ya poto ekoya oyo ya ngai mpe papa mpo nasala. Nayebi ke yo oza fille na ngai, eloko moko ekozala te na bafeti oyo bokofete malamu, bokozala malamu. Donc papa naloba ke natia su motema pa Roli Kidimbu te, parce que yo opesi Nalingi otia na yo motema, oyo ya ye ekobakisa lisusu na likolo wana. Tu es ma fille unique, zala na kimia. Bokenda mama na zandu alukela yo bilamba malamu, ba biloko moko ya kitoko oyo ekoleka na kati ya bafeti oyo ezala malamu. Chérie, nga nabimi na moke. Na retour na bino, nasi na kokuta na ndako. Ça va. Yaya, nga mama na oyebi ke nalataka makasi. Bongo sikoyo nake kosombela biloko ya kato ba nsanga nsanga. Ndenge ya mama nalataka pièce, nde mwana ngo olata ba pièce. Eh, to ba mizangela te yaya, après tout. Jenny, zana benga tantine Nadia ke tika biso na zando. Ça va maman, nga na ozeli. Bo téléphone na nge ezali. Téléphone na tiaki wana ndako ba charger. Mama eza ya koyinda. Si, ntango naoke zandu, ntango naokita, Roli Kidimbu ntango aotinda. Mwana bajika na lupango bamela mai na tonga ba vivre na ke changer bilamba. Je dis. Loba lisusu. Mama, elo ninga na wala mama. Elo komi ya kayo nga na olata. Nga na teka te ba place. Koboma ngai te bana nga. Koboma ngai te. Bato ba olata kuna. Bato ba fatita. Nga lo. Alo te. Nga tumela nga. Nga mutu. Yo yo zo mayanga ndako. Nga mayanga te mama. Nga zo mayanga ndako. Ah? Donc sikoyo ongo mayanke koleka nga, ongo beta nga. Nabi na yo. Ngongo eza to na ngai na bone mpo nalata. Yaya yokanga na. Nayoka mutu. Yokanga na. Lande bibisida alobaki boye akotindela nga mbongo. Mama kodi Nabi nabi yo. Ya tu mabe. So yo lata bona le mabe. So sokoli yango. Sokoli yango. Oswani yango. Sikoyo olata yango te. Mama Bakobandaka bato yo nzolanda yango. Yaya. Nga nazwaka na ndenge na nga kolanda bango te. Te papa. Yoka, tika na. Yo yo na bona olataka te. Sikoyo ngo swanisanga. Nde mama na otanga malaise, nde bongo otanga malaise. Tala mwana nga mobali. Nga nateka TV, nga nateka TV papa. Nga nateka TV. Te. Yoka nga naza mama na yo yaya koyokisa nga soni te. Eh? Na biso olandi bisili na Paris alobi akotindela nga mbongo. Soki atindeli nga mbongo. Mama, ata otindela. Nata na pocha papa. Papa pesa combien là? Ayi nga 50 dollars, ekiti 20 dollars, apesa 20 dollars. Sikoyo tokanga we. Poko mobali bake toza na mbongo. Likambo ya 200 dollars na bango. Papa kosimba na nzoto te papa. Nabi eh, likambo ya 200 dollars na bango yo faut betela mwana. Est-ce que 200 dollars etali yo yo simba 200 dollars te. Nga te batindela nga mbongo. Ba bienvenue bio batindaka mbongo. Yo zwa yango. Papa na bana tika mama bienvenue bio. Azona kanga yo kokisa te bienvenue bio. Na biso. Ah. Ketchup osokola ngo ngo la tonga bonne année. Na na so ketchup. Na obisa yo. Na Osokola Jenny. Mama. Papa. Mokolo yango tokokende kofete na kinkole na papa na yo. Mama, omona te kuna. Papa na Mpo nabengaki yo pamba, basemble babengaki yo otalaka suki. Mama, bongo ntango biloko euta poto so ekoya. Mwa mosala komilakisa lolendo eza na ntina. Tala. Bandako na ngai etali bino te. Bandako na ngai etali bino te. Soki boza bato ya mbongo, ngai mpe keba naza mpe na bato ya mbongo. Nakabona nayebisa biloko so bolambi otindela mwasi na ngai biloko te. Soni yaya, yoka soni. Mpona 200 dollars. Nalobi yoka soni te. Mapamboli makilo nini? Mpona bonane esi songo olia soso kaka ngai toatinda kaka meprofite totaka me nga mona bangamela mai na tonga continue bona okanga biloko nanga na okende nakoboma libala nakokende. Nga na biso makelele ipopotana mpe na lupango oyo bandako nyonso batongaka ngai nde baza batongaka ngai bandako nyonso. Mpona na makopi nanga nayebi soki nakufa likola bonane oyo, bato nyonso balakaki biso batinda biso mbongo batindi te. Babeveni ebio balakaki bapesi te, bapatrik Nzimu balakaki bapesi te, bapasi Keto balakaki bapesi te, bapasas Malamu balakaki bapesi te. Mapamboli, tika nabi, oza mobali na ndako te. Mapamboli, yo otiaka ide na bato ya poto. Yo moni poto ezala su ndenge ezala na kala, eza su bongo te, change yaya. Bango mpe kuna baosouffrir te, yo kasi bazwaka mbala moko bazwi non. Po mobali no aza nani? Mobali faut supporter, apesa mbongo mpo eza c'est normal. Na bonane oyo mibali nyonso bakipaka na basi na bango, po bapesa mbongo osombela bolata, eza bongo. Yaya. Yokanana kolelaka bato wana poto. Mais bato baza na poto, bato na ngai poto oyo eza ndenge ezalaki ya kala te. Bato baza na mbongo lelo twasifuka bwiku ata na mbongo nde na poto koloba bongo te. So mobali nanga aza nango te, naza bandeko na yaya. So omoniki ezosimba nango te, oza libre, obomi libala, ozongi mpo na bino. Yaya, soki ozozela nini? Azaki décision obima. Ozwaki décision te, songo alobaki tongo ozwa décision te, ozwaki décision te. Camarade na ngai, okoki katika kovivre aka na condition ya souffrance oyo, ya souffrance mbula na mbula ne nyonso, mpona nini? Kasi yo moko ti nazwaki nga nde naza boye, naoki esombela bana nga biloko, bana nga apesanga ma 300 $. Oui, naoki mpe bana nga na nga moko. Yanga mobali nayebi te soki libandelo bapesa ya pamba ye avant. Ozomona clair. Mama, oyo eza 2018, nakoninga kovivre so na bacondition oyo te na bandako. Oyo eza 2018, si nalembi naobima. Ezaka na maboko na 2018 esali nini? Mapamboli, kosala nga basambla te. Nyonso oyo olobi na ndeko na yo alobi na yo, nayoki. Loko moi 2018 na 2017 ozwaki eloko te, 2018 okoti loko eloko eza nango te. Pa ekonda okobima na yo pokama na peso deja conseil epa na bino ezali yaya mpona bakangi nga mpo nga na bima. Te, merci, bakangi yo te. Na condition nga na bima na ndako oyo, oyebi yango te. Naboyi te, yokanga mapamboli na naposa koswana te. Ata na yaya, pardon, pardon. Yo namonako heure nyonso kasi naye na ndako nakutaka yo nabikanga yo, nayebi yo kasi naye na ndako ekonda nakutaka kaka makeye na ndako oyo. Yaya, soza molimo asongisongi soki namona libala na yo seye. Mapamboli, eloko na koyebisa yo, bobala lelo na ekonda te, boboti mwana moko. Soki Nzambe apeki bino mabota, bokozala ta na bana ata 5. Ekonda te, ekonda nasepeli te, nasepeli te na camarade ya Mapamboli. Alobi soki akokanga biloko azonga epa na bango, aza libre parce que libala eza na souffrance. Mapamboli. Sikoyo ya Rebeka esuyo esuyo nzoto na nga moko. Biloko abonane yaya Mapamboli, raisonne mpona nini biloko abonane. Mapamboli, yo oliaka soso te. Soki oke na wenzi, yo kosomba soso te, ata ya 100 francs te, ya 200, 300 francs. Yaya, mpona nini okoki kokisa valeur ya mobali na yo likolo ya bafeti ya babonane? Soni na lupango ya bavoisin, bavoisin bamona bino. Banani bakita valeur? Bamona bino mpona nini? Akeyiba. Eza nini? Yo mpe bima na bake, tia sai na mutu. Apesaka mbongo. Keba, keba. Na ye te yaya. Nana bisa koyeba kuti soki okoma nayebi te ndako ekonde. Mama, problème. Nayebisi yo. Nakomona misamo. Keba na molimo songisongi na libala bato. Songisongi te. Soki aketiaka badese na libala na yo awa na boyi. Naza Mapamboli, omoni bacamarade. Conseil kamada azopesa yo. Oboti mwana komi na age nini? Yoka pe soni. Mutu masala yo. Mwana na yo azosala awa. Ya nini? Eh, ya kotungisaka ngai ya kolata te kolata te. Siko nayiba te na mikata te na lingi nanga te kona na lingi te eleki. Nanga nayoka biloko nga naokende. Naokende nga Nyonso mpo na mbongo bona nio nazangi. Tika ya kende. Tika ya kende. To bakode yaka. Yo lobaka bon papa. Bakode bakode. Yo. Yo. Mama yo. Charles Humberto, tonga tindaka bakode. Mais mpe sosali soki okanga biloko na yo. Nakokende na ngai, nalembi ekoma, nalembi ya nakokende. Omoni ngai nakei mpe koluka ngai te. Kopekisa bango nanu kuna na ye baso makambo ezoleka. Soko kobima. Toza esika moko, toza esika moko, topesa bandeko wana conseil. Problème yango ezoleka kuna eza nini? Est ce que na lupango tofandi mpo makeyeli kaka ezala? Est ce que mpo na bonne année? Jalousie ya 200 $ oyo opesaki mama sombela. C'est vrai, makambo ezoleka. Yo. Bapeki wana ekosa yo te, boniko eza nini nango kindumba osala balabala ozomona ngo te. Mama, toza esika moko. Bakebisa mwana. Yaya, likambo ya bonne année, est-ce que bonne année koki kobundisa bato? Mpona nini babiloko yango? Mpona nini babiloko yango? Bana batika bosentir. Nalingi nayebisa bino, bozala na kimia, botika makambo oyo. Bonne année koki kopanza bato te. Mon frère, ano napesaka mbongo ya kolia na kolata bana, mais kaka ane oyo bandeko na nga baservi nga te. Nayebisi mwasi na nga ke bapromettre nga na janvier, bandeko na yo so mpe basi na yo na bana na yo ekomi batapage. Loba bien, papa, loba. Kokotaka kozoba te. Par respect nakangi so monoko. Mais papa Ekonda, yo yo oyebi moko. Papa Ekonda, yo oyebi awa na lupango awa, moto aza na porte na ye. Soki azosola na mwasi nanga, eza ya biso mibale. Yo mpe eza na koti na yo. Pourquoi modèle nga nayebeli yo? Mwasi na yo akoki koboma libala mpona makambo mbongo. 200 $ okomi libala. Mwasi na yo akoki koboma libala mpona bonane. Modèle nga nayebeli yo. Yo ti bakamali kitsekwa. Tala, nga nasambo na ngai, nga ake na ndako, mais omoni makambo Okende wapi? nyonso eleki oyo mpo na yo. Donc ndenge obi okanga biloko na yo, kanga nuka biloko na yo, okende opana. Esalaki mobali na yo te na okende na nga ti osalaki mobali na yo te. Otalaka bagine kosi, otalaka bakosha kunga bakoka bapesa yo mbongo, ezalaka te. Esalaki mobali na yo matro. Lokola obebisi, okimi ti. Lokola obebisi, okimi, mema ye, bokende na ye ti, mema ye. Mpona bonne année.